Bonjour les abonnés de Chaleur TV, c'est moi votre humble serviteur Béret Rouge, Béret Rouge de la presse congolaise, Balobi soldat à la Chine, mon Karine Mokonzi, signorita la baron, la patronne, mon kaka oya mesana rosepil Sabino. Béret Rouge le loso na ye téléphone et ça saturé na bapel. Bato bazo benganga par-ci par-là, mais Béret Rouge, Béret Rouge, Béret Rouge. Ndenge nini mami azoyoka na lisusu te nzambe ya YouTube, Seigneur ya YouTube oyo babengi signorita Karine Mokonzi la baron la patronne. Nasaki bino ki bozala calme biso soki tozomona na te seki toana eloko moko to préparer na police eloko moko to préparer na police ezali mami akozala maboko pamba te soki afandi seki ezana eloko moko boya zolamba kala mingi te bokozwa en tout cas na pesi bino ka rendez-vous les 12 les 12 rendez-vous les 12 bozozwa surprise moko boye oyo eza inattendi oyo bozelaki kutu te bobandaki kokalcule te mais boyebi kaka mama wa mesana kosepelisa bino nzambe internet onga na bengaka mama fondation mwasi asimba internet neti bassin donc téléphone esonne na bafaçon to bato bazotunanga mi ndenge nini ve nanga major lupasu kapiamba napesi mbote siko oza yo otunaki nga me Karine Mokonzi ndenge nini prêtre Karine Mokonzi azosala kaka mosala bengaki nga depuis Mali otuninga me Béret Rouge mami azokana te ndenge nini mami aza vraiment super posé mosala ezosalama biso tolobaka mingi te tosalaka nde mosala bato batuninga baquestion ebele mama ana Mokonzi atuninga me ndenge nini Béret Rouge yebisanga nanu makambo ya Karine mama na tozalaka na yo ana kati ya la Chine question otuninga mpe na korépondre kaka Cofax napesi mbote na Maroc Cofax napesi mbote Cofax courage ndeko na ngai mosala kitoko en tout cas toza wana mpona kobundela kaka Karine Mokonzi pourquoi pas na ba le défenseur na ba charge na Kinshasa bosala mosala kitoko toza na kaka mpona kodéfendre Karine Mokonzi. Béret Rouge de la presse congolaise sentinelle asuka muta bengana batutu d'un civique ngai yo na bengana papa matondo civique sale papa na dégradé na longola ekomba ki papa na tike matondo apamba matondo c'est un villageois y a rien solo bololé ya mutu neti matondo afanda zo se permettre ya kofinga batu matondo na yebisaki oke nga na zongi matondo na singa zongaki na longola yo papa oza dignité ya kozala papa po finga ba mama la Chine na longola yo donc matondo aza côté moko na ba janvier na ba bir ibanda sentinelle akangi porte atie crochet oyo akofungola mbanga libanda lobi ya bir janvier matondo bino tout basalite wana kuna na kobeta bino na maloba sérieusement Béret Rouge la voix autorisée de Karine Mokonzi balobi mbanga na mbanga banda lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi te dimanche ngana melaka mai to so ba brancher nga na bandika koloba démarrage na démarrage traité numéro 00 yeyo mwana Karine Mokonzi la baron la patronne na esaki bino ke na oya na sélection ba prêtre ya sika oya koyoka kombo na ate benga mbango kombo ne kota soki ekoti te se koza prêtre te midiembika soki midiembika okufa te fire singe kokata na po mona ba prêtre ya solo ndenge bazo œuvrer. Il y a un prêtre parmi les prêtres, l'homme qui reste dans un pays là où tout le monde rêve d'aller. Son Félix Richard la co-prêtre Béret Rouge, soldat ya Karine Mokonzi, soldat ya numéro 00V. Teti nasai ba mona roya na ozonga ngayo na zongi kaka ni États-Unis wana na sélection ba prêtre association na pusani pembeni prêtre Flomo mu USA balobi sélection ba prêtre wana ba tambola kana ba Benz. Hey tumba Béret Rouge ba prêtre wana sélection Flomo mu USA ba tambola kaka na ba Benz yo oso mona mama otambola na Benz ya Jeep ya kanda kende na États-Unis Flomo mu USA omona penaki design, la propriété, la qualité. Quand on parle de la qualité, c'est Flomo USA. Venanga Flomo USA, prêté. Béret Rouge. Kaka na kati États-Unis na bimara banda di banda nationale na okikamuke na France, Belgique muke, mingi pe du sous moi Suisse. Naza kaka na kati États-Unis. Na ba prêté soki komote benga Béret Rouge. Soki obengi te, tia singa midembi kwa. Okomona ki kata. Kaka wana pembeni wana na Shadrach Mukendi, Shadrach Mokonzi. Shadrach Mokonzi, un prêtre. États-Unis wana kaka.
en tout cas Zalawana, bopesa pesa béret rouge ba courage, bopesa pesa béret rouge ba directive, hein. Shadrack Mokonzi oyo ba yembi ba sopi ba nzembo na yeneti mabanga ba moelo ba kaya sikiti. De revivre une époque ya Shadrack Mokendi. Ba vie dollar eloko pa mais pas Shadrack Mokendi. Shadrack Mokendi nzamba zala na bakisa oyo zobimiso pesa batu. Ozo sunga nzamba zoni sala kaka na poche wana. Soda ya Karine Mokonzi yeyo. Sentinelle ya suko ya benga na batu tu na sai bino ke na benga ni batu tu. Matondo na ebisa ko soki na zongi musala na ko benga na yo ndenge na benga na kiyo. Ndenge na continue ko benga no. A partir lelo na yo kamoko ta bengo papa matondo za radio société etikala matondo simple. Pona na ko kende tina mboka na bango na ngeba. La Sabino n'engeni famille matondo zo vivre ce qui a timbanga na zaka na kanda tango finga ba mama wana malgré na zaki na maladie yo ko démarrer ba mama wana te sale garçon mobu elongi na auto yebi fasi mabe on de elongi mbuta dikasu papa matondo la qui c'est longi no totala peut-être peu beaucoup za la vilain collègue sumbuta dikasu pour mbuta dikasu nazo ba te ni nezo zoye pour na ko finga ba musicien congolais na refanda no mbuta dikasu kaka na émission na ko expliquer o ki yo za Brazzaville wali peka solo même ngamba wa kino ndenge nini yo zo kotango fozo na Brazzaville o bandela ko laver bongo ya boyi derrière rouge soldat Karine Mokonzi. Alors ndenge kaka na kendaka na bino vraiment pour na ko expliquer zaba muntu zaba valer kanangeza ba ve tout la dikulu tala kanangeta la ve bota benda ni koto na bika na ba parler déjà bazongi si la choupette officielle balobi la voix la plus douce de l'Europe. Voilà ce qu'on a quitté l'Europe. Basi ya pembe ya qualité ya kitoko pe boania. La choupette la voix la plus douce de l'Europe. Ah moi si ya propre. Et pourquoi pas na liboma na Karine? Liboma na Karine balobi eza makambo mutu ndefu esala. Merci maman. Boto c'est plus boto bere rouge na bino yeyo. Kaka ndenge bo pesa ka conseil zala bu na zakaka wana. Nazaka kawana. Soki na mati monke kaka na Canada wana na Montréal directement je vois qui JP Kosi l'homme de 1000 milliards de 1000 perpètes na Montréal prêtre les rouges hein JP Kosi l'homme de 1000 milliards de 1000 perpètes via sur la rana des rouges et nzambe bato bofingaka est-ce que boye baka valeur ya bato est-ce que boye baka valeur ya mutu otia mutu na mutu mesika na ye na sarabino zala na respect à bato yeba ndenge nini ya ko respecter bato tala lelo nde bato bazo sambwa kaka bolo osambwe pona nini ozo respecter bato te ba musicien belé ba vida ba gaz pona nini po ba yo kaka to ba ve ba lobaka na bango ba tiaki teti ba vida baze belé na potana na ba mitraille ba Suzuki ba na ba mitraille Bourreau pe la na mitraille Alain pe la na mitraille pona nini Fanda pembena Shiba un peu la travailler, bosser c'est tout. Le lot que nous se retrouvons dans mitraille, AJJ na mitraille. Sino Mubi na mitraille. So na bina zo ba kombo na bino. Bino kutu moi bien boana ba mitraille do boza ba mitraille onde ba pièce moko boye mutakoza na posa sala disque aya zo ata moi pièce nazo na AJJ ate nazo Sino Mubi ate nazo Serge Mabiala. Mais Mbuta Dikasu déserteur musicien. Mutu atika guitare, atika musique, azwana micro abuka yango akoma kolobela Mbuta Dikasu tu n'es pas chroniqueur. Tu es un musicien. Zonga na boulot na yo balobi menuisier na libaya na si. Mutu na musala na ye. Mbuta Dikasu na okende na yo kala mingi te nazo expliquer ba valeur ya bato. La Chine populaire de Karine Mokonzi, la baron, la patronne, mais Karine silence pourquoi? Karine silence c'est ça un an de football. Tout le monde peut passer un moment très difficile. Au bazozo tout. Ma sœur ça samba na bango tellement qui mise na bango tellement qui est toujours droité pas na biso pour na royeba. Vini ni Karine a mené. Karine alinga bala ndenge nini. Bato bakote no banda kwa kinunga makambo belé ça ba histoire kala tous les cas biso to tourner ka page Karine lelo azo luka moyen ya ko s'installer
mais bato bazo senga déjà ba télé-réalité dans la vitesse siégée ngana lingana senga na bino ngana sola na Karim Mokonzi lelo na tongo na auto sola na ye ba maman ya la Chine ba maman autorité ba maman boîte noire biso nyos otozara na kati ya la Chine o esala ka force ya Karim Mokonzi ba fan ebele o bazo déplorer par-ci par-là bato ba bengi ngai major le passe bengi na Mali ndenge nini mami tozomona lisusu bémission te ba télé-réalité oui mami amesimisa bino na ba télé-réalité parce que eza droit na bino dama jobo mesana ko dameza ba télé-réalité eza vie ya pesa ka bino na monde internet mais soki Karim Mokonzi aza na moi maîtrise moko ces derniers temps bozomona makambo ebele po mami atika ka bino karaté mami ayaka ka pona osepelisa bino bokofanda bomona boye eloko moko boye bimi nzembo moko bondimaki te soltide bozwi ya babeda chou bato bandimaki te basatandeki nango te bozwi yango nzembo wana il faut toclipe yango il faut tosalela yango clip totia yango na marché bokonsome yango ndenge bokonsomaka biloko to Karim abimiselaka bino po eza na nzembo moko to tosala sans clip nango donc nzembo nyonso ezalaka avec clip nango banda to bandi ti lelo banda na DJ Arafat ti lelo yo banzembo nyonso ezalaka clip alors nzembo ya beda chou oyo ya utobeta il faut tosalela yango mpe clip bomona yango mpona bozwa sentiment nango na bandako boyeba kaka maloba te mais botala na histoire eza na kati parce que histoire o Karim abeti making of nzambe na ngai bokofanda bokocomprendre ke mwana mwasi wana aza star ki Karim Mokonzi aza star parce que idéologie na stratégie eza ya biso lelo Karim nao sala lisusu eloko mota bendi nanu kaka frame dans l'internet ndenge ekomi mawa bato tu bafaze histoire eza te o ngai grâce mbizi o ngai grâce ndakala o ngai grâce oaza monoko monene wana bango tu bafaze histoire eza te o ngai emili o ngai na histoire eza te nzambe na bino eza Karim Mokonzi nayebisaki bino ke 2021 tout le monde bakozonga na nzela mais tokoboya bango tokopona bango bao bakokota na bao bakokota te bao mpe deja bakenda libela biso totikala na ndenge totikala tozobunda kutu totikala ta 4 mais 4 ya respect ya bato 4 oyo ayebi ke wana mama ana Mokonzi il faut respect ezala 4 oyo ayebi ke te wana la choupette il faut respect ezala 4 oyo ayebi ke wana papa FMI il faut respect ezala mibale misato oyo ayebi ke ate oyo Cofax oyo maman France D oh maman Belgique 1 oh maman Belgique 2 donc respect mutuel wana il faut ezala parce que awa toaka kofinga te awa tozana ba masolo na biso na kati ya la Chine oyo tosololaka oyo izo faire partir na vie na biso vie télévisée. Vie télévisée, quand on parle de la vie télévisée, eza biloko oyo tozosala makambo tozosala ezomonana toyana ba télé-réalité toyana ba masolo oyo tozobeta na kati parce que Karim Mokonzi aza racine ya la Chine oyo aza mosisa ya la Chine oyo apesaka histoire pour biso nyonso tozwa histoire mama lelo ayebisa yenga bere rouge monde na fandi calme ndenge bango nyonso bavide mpona nini mpo baza lisusu na histoire aoloba te masolo eza te bazozela biso tocrie toyana yango mpona basala nini balekaleka babanda koloba Karim Mokonzi aobongisela bino lisusu masolo eza na coulisse na pembeni na chambre oyo bokodama ngo na ndenge ya calme vu nanga jata binto de lantambo kofanda pena bo dame masolo ya sinorita na ndenge calme donc tozala pena calme na masolo ya Karim Mokonzi po mami azana makambo ebele ya osala en tout cas biso baye tozoluka asala ba télé-réalité asala ba émission ebele bafana oyo bazosenga toluka mpe nanu ke Karim akoma à l'aise na sens ke lelo akoki osala télé-réalité na ndako ya bato te pour guerre toza nango bino boyebi yango soki asali télé-réalité na ndako ya bato koma ote Karim ndenge nini ndako entela defaki asalaki boye na boye tout ça na ndako ya mutu boye pourquoi pas asalaki na ndako metala bakiti na ye eza boye na boye mais lelo nazoyebisa bino eza na baprêtre baza na États-Unis lelo so balobi ke salon ya bakiti oyo États-Unis ti e Belgique esika Karim aza ekoya pour Karim aza étoile mwana mwasi wana eza na baprêtre na États-Unis flo mwa mu USA
ayebisanga bi beret rouge petite quand to kozwa epena to longole pena Belgique wana epena ti États-Unis ko fanda pena les États-Unis to siéger pena les États-Unis azui car parler makambo tout mami aza n'importe qui te Karim Mokonzi aza n'importe qui te obozozo ndere grâce à ndaka lo ndere soki nani Karim Mokonzi lelo a intégré mon musical ko ezo senga réflexe faut ça la makasi raisonnement il faut élargir il faut monter enfant de se concentrer à lukaka nini ako se petit ça ba fan na ye pour lelo yo na landa ki émission mutu moko atuni abi est-ce que azu sala kaka na ndenge ya musique to ko bano sala na TV et na ba télé réalité Karim aza star oyo anglobaka nyonso musique télé-réalité, comédie, à sala nyonso oyo esengaka na internet tanga créaka monde internet mutu azalaka te. Ah oui, mutu azalaka te. Mutu azalaka te tango mami afandaka bulaka makambo internet abanda kosala ba télé-réalité azobrosser azolia bomona sala ba télé-réalité na mwana na mikuwa na grâce wana tala mikuwa moko bonde ba fille de fer mo balalisi na mbeto pona nini pokari na fula azofula bango. Dans la télé-réalité, Karina Osala, tout le cas, Sala, mon akachanda kunaï, où il y a très bien installé, à la salon, il y a calme, il y a qui dit bousso, afin de calme, Sala Moussala. Et cette fois-ci, dans le lobby, Bino Baïba pousse en rappel, à Karim pour nous rejoindre, puis Bokeni. Bokeba! Dans la Chine, tu es banni. Tant que vous avez mis à Mami, il y a quelqu'un qui a bien. Pour belé, comme il faut le même bazon, pour nous avoir gaz. Na saki bino bo film na bato te po so zo film na bato tala ndenge bokosuka na makambo ezanga tina na makambo ya buzoba tala lelo ba janvier na ba bir nde bakomi biso tozo sala musala malembe Karina kozwa ndako azo s'installer a ofanda calme ba télé-réalité bokomona ba clip à danger ba nzembo ya danger za ba featuring na zo bisabino na ba via wilo longombo za na ba pisquoi eza sikobo pona akobeta na ba pisquoi nanu akobeta na via wilo longomba Johnny a l'idée pe aza surprise grave Tozozo a déjà ba contact ya bato moko babandi déjà ko solisa biso ki lettre F moko il faut yemba na Karim Mokonzi bopona wana ni solo ya lettre F moko il faut yemba na mami Karim Mokonzi paysan nzela bazo baluka kaka wana ya rotuna tuna lettre F amoza nani bopona bino moko kuna lettre F moko azana nzela il faut yemba na Karim Mokonzi signorita la baronne bokoloka ninga kopanza teke parmi ba surprise tozo bongisa bokozwa yango bokoka kina vie quadre ko raman siko bozoka na lettre F moko bopona na kati ba F wana na tangi na ngai kombo ya muntu te mena lobi na kati ba lettre F wana fiko fio koko maleke fiko fion yetoyi cause à la pays maintenant mon ndizayi bo benga beret rouge bo tuna beret rouge so yeza nani na émission mbala sima na ko yebisa bino ke Karim Mokonzi toujours la fin de calme azo parler na fin de calme surprise eza na lettre F moko ya mboka au grand chanteur mboka o bokoyoka ye avec signorita Karim Mokonzi la baronne o yazala na ba relation ya bien na ba musicien nyonso o yazala na relation ya bien na ba musicien nyonso atombolaka bango pona ba mata yepe amata pona ba pesa ndeni na kati ya mboka o lelo bango nyonso balanda histoire ya Karim Mokonzi fait rigola comme na ba Gaulois fallait di kapa koma lelo yo na ba warium tozo zela pe wera na jibe boyoka sonité ya ko créer ba wera sonique bo créer ba jiba sonique soki ba jibe pianat donc nyonso et ko sala biso vraiment bien na part ya Karim Mokonzi mama YouTube o ya fandi sa makambo internet net na loboko na ye mama tout o balinga Karim Mokonzi ba fan tout balinga Karim Mokonzi bere rouge ayaki nanu ko expliquer bino ke Karim Mokonzi faut comme calme kwa bana pesa bino makambo bozana ngo posa makambo ya studio to kokende bokomona ba clip à danger malembe bozo mona ba télé réalité ya grave ya kafu ndako ezoma makambo fanda mami de la Chine pesi mbote na ba China tout bere rouge deuxième étape na ye mbuta dikasu
Moutadikasu premièrement aux Brazzaville wa Kinoati Moutadikasu le lot de mon ba musicien belé au bazana mitraille oui bakoki ko benga ya kota beti loko moko boye bazana mitraille bazui a beti loko mo Moutadikasu na voix mon frère boakela na nguba wana boakela na nguba Moutadikasu boaka bomoni nguba nde koti na émission père je mène en bord Moutadikasu aux déserteur musical Moutadikasu déserteur tika musique aux guitare boaka ba note musicale Moutadikasu comme un grand mollet yanguba Moutadikasu soki azoli yango bokondi makutu te yo lelo fanda ozofinga ba musicien na kamwaka yo denzo makela kenda wapi denzo makela kenda wapi okima orchestre kaka boyi osundola bana ya bato bazaki ozaki na ngana tikala lelo na souci grand fan ya Moutadikasu yayo oya mama lugoda chokolocho aibina mama lugoda wana bakio biso to bina yango na kati ya Kinshasa Moutadikasu déserteur musical ils vont rien et na va tirer tout fait Joseph Pila ngana linga yoko le kaka yokata kanga nzuluku na motema ye ngana tikala kolota kayo sena bandoto yo wana yoko kende yoko pepa loboko chérie ye fanda moke yo kanisa mama Moutadikasu tsango orchestre wana omona ngana koyemba to kobeta Moutadikasu structure orchestre mema ya wapi lelo comment ko finga zo finga mutu neti Koffi Olomide nga ba video mususu nazo tala ngobo na olela mutu neti Moutadikasu tala matama ozo se permettre de finga Koffi Olomide yo mo déserteur ngaza na kanda no na lobaka Moutadikasu yo joto okutana okopesa ngai ba émotion nyonso tikanga na ngoya ba nzemo nyonso yemba po nga grand fan na yo Moutadikasu na lela kati lelo talo zala na ngo lelo mbele oza na niveau moko to yebite otika lo beta ata concert moko te na ba disque wana tu yo concert ni no beti na Kinshasa concert o beti na Kinshasa wapi na Delvoir wapi Moutadikasu ngana lo baka zala na respect ya ba musicien yeba ko respecter bato tika ba bina file ba sala musala na bango tika mutu na muta sala boulot na yene ngazo sala o eza makambo ba Brazzaville to eza makambo ba Kinois so moni ke makambo ba Brazzaville zo grâce à ndakala zo roga bokende ko sala makambo na kino na Brazzaville kuna poso ki ana ko démarrer o tala pantalon munene Moutadikasu ndie kitunga yo sa mbati munene ndie ki bombi ya farine ba pupolela fufu ekita ya suka wana mais ozo ya ko se permettre au fin na ba net ba Koffi Olomide bato ba yana ba imposer rumba chacho na mboka oyo yo kozo Koffi Olomide comparé na Fally bolola Moutadikasu soit pas ngete belle toro keba ngai ce que fini Karim Mokonzo kutana na ce que fini ba musicien congolais au kutana na ngai musicien congolais je dis bien mutumo oh fini Fally fini Jibo fini Wero fini Nono Fuji oh fini Bina File oh fini Ibrator oh tous les musiciens au kutana na ngai ndenge na yesaka na banda yebisa mida la telo ko finga no ba musicien te po bere rouge na koya na ko finga na ko démarrer yo Moutadikasu komane mutabikola nguba orchestre ya kopesa ngai na bunda na bato bazala ko tianga maboko yeko kende liboso sala na respect à bato respecter bato et ko sala biso vraiment bien ngana kaka ko bundela couleur ya respect ya bato respecter bato sala na respect ya bato zala na respect ya bato et ko sala vraiment bien nga le loso na respecter bato basunga ngai te seke na zelo côté c'est que dans zelo côté
Béret rouge soki azo respecter ba tout ese kazi le côté pour le long nazala na TV moko ba te belé na Chaleur TV officiel de botala ngabo c'est que na respect à bato en tout cas Béret rouge na moi mko nazaki na mpona ko expliquer bino na makambo Karim Mokonzi ki bozala calme mami na biso azak wana pona ko zwana ndako pona ba nosela bino ba télé réalité ya calme. Il y a calme, il y a propre, il y a qualité. Moutadika suzaba mutu zaba valé kalangé zaba ve tout là du kudo tala kalangé tala ve bota ben nangi koto koto. Son Félix Richard comme prêtre vient en peu ça un conseil. Jantabinto de l'antama peu ça un conseil. JP Kos l'homme de 1000 milliards de 1000 perpètes na Montréal prêtre conseil au peu ça la Béret rouge moi na bino yeyo azu sala kaka musala. La linga ka moto azala na respect ya batu na défendre ka respect couleur ya batu faut yeba mutu na mutu tia ne sika na ye mutu di kasu okukuta na ngai na ko démarrer lisusu